Bonjour à tout le monde, Zangai Gilmas, Noko Yabana, Muyomba Yabatoto. Après déconfinement ya Nikimenga, vidéo oyo ekomi en tout cas ya ko remercier batu nyos oyo balandaki bazai ko suivre nga ko supporter nga ba Gustave Tola, ba Chimpamangui, Mick Emmanuel, Sandy Bekate, Ariane Biatoari, Billy Rose, bino tu, nabao na bosani niau niau. Hey, mutu nanga niau niau na bosani te. Jessica Jenga de London. Awa, toti komona sika, bolumbu ya fali ipupa, ebimi penza, buu. Oeza ba vide, ba foto ya kala, meye ko bima lelo, mususo tomona na ba rezo sosyo kala, wana eza yango te sikanga na bombi ebele na ba foto boti ko tinde langa menatie oyo kaka atala kaka musicien na biso za musicien moko ya star munene moyo kutuna sala ba emission na français zate parce que il faut ko protéger za ya biso donc après koyoka ba emission oyo to ebi bien que fali abeta nani alekana nani oyo Ema, soki nani Claudia Sassou, na avion, na kati ya avion, fali oza desordone. Na kati ya avion, o longo le lamba, o banda ko sala pena makambu. Claudia Sassou. Alobi yango, eza ba video eza na YouTube, ba video ya kala, alobi yango, pe na ba piscine, bozo kusokula na piscine, bozo kubeta pe makembe, se na kati ya piscine. Se kine pa, makambu ba tebele ba yebite. Ba video ezali ba audio na zana ngo ba makamba video nyoso na zana ngo me mwana chango ezati ba sesi aboye après kokosa batu ke yo za parfait oza normal oza boye bombi bombi ba archive lelo ba archive ebandi ko bima oya Natali ko wa ex femme ya nani oyo soki Samuel Eto'o ba foto moni foto wana sika nazana ba foto ango ebele makambo ebele fali sika batu ba yebinga je suis le seul gardien ya temple ya ba secret ya fali ipupa makambo ze ebele pona ko protéger honneur ya Nikimenga pona ko protéger honneur ya nana ketchup pona ko protéger honneur ya bana na yo nyoso yango na bombi na chika ka oyo pona ko lakisa ke Fali oza normal, oza mutu lokola batu nyoso. Yope osala kama sumu, yope okwe yaka, yope oza na bakote ya feblesi. Alors, batu o baza kofinga chaque jour ba musicien misusu, pona kopesa yo honneur, ba o baza kofinga ba musicien, pona kolakisa ke yo oza parfait, ifo ba yeba ke Google, Ba site internet nyoso ekoma à la portée à tout le monde. Ba vérité belo batu baza koyeba te ezali. Lelo ekomi kobima malembe. Ce n'est pas normal lelo to banda komona batu ba fingaka ba banda kofinga batu pona ko faire plaisir à musicien. Waneza makambu ya kalese le kake ezapi na ba 20 ans ba wera ba nginda na makambu wana ba sankara dikuta ba nginda. Lelo Mutuwa lobelayo te. Soki mutuwa kazako lobelayo na ndenge ya ko promote yo. Eza biloko ka ba benevole toza ko sala. Eza ba benevola toza ko sala pona ko sala sa ba musicien. Mena simanango tozo zo eloko te. Yango sika. Toza ko senga na bino ba musicien bo se comporte bien. Paske eru boza ko sala ba biloko ya bien te. Eza ko tinda batu ba se revolte. Boza ba edikere boza ko edike mas. Mais soki boza ko sala ba bêtise ya boye, boza ko détruire mas automatiquement, boza ko détruire population, boza ko détruire bana. Yango sika ba bêtise na bino deja eza ko bima na ba réseaux sociaux mutakala ya réseaux bima na réseaux sociaux eza ko honorer penza personnalité ya mutu lokola falite. Alors naza ko senga na bino ba oyo bolinga ka fali, boza ko sepela na fali. Bo meka ko changer faso ya ko kumisa e faso ko lobela e parce que ere boza ko lobela na lukuta boza ko bimise ki azaf parfait azaf asala kalisumu te asumu kakate boza ko mona makambo za ko bima
ye penza na piscine aza kolala na mutu na piscine. Na kati avion aza kobeta mutu na avion. Eza kopesa kitoko te makambo ya boye. Eza penza kopesa fali Valeri na yete. Eza kobebi sa image ya fali. Eza kobebi sa image ya F victim. Eza kobebi sa image ya bana na ye. Eza kobebi sa image ya nana ketchup. Naba Nicki Menga. Eloko nako pointe sika nana ketchup ya ebake. Yango soki toza komona ke chaque jour azoleka na ba naba Instagram ko sukolata ka ba kola on dirait mutu azokende ko sukola. Je pense que c'est parce que moko aibi ke mobali na ye azai lokote aza mobali moko faible mutu nyoso koki ko zuaye. Yango aza yepe aza ko sepela aza ko linga abimaka na ye yake amisepelisaka na ye parce que mobali na ye na ndaku deja mutu nyoso koki ko zuaye. Claudia Sassou alekiye. Nathalie Kowa alekiye. Sika ba, mama ya Wendy pe alikie. Abuza kobota na batu nyosu sika mumbali ya boye. Esko oza siri kozala na mwasi oya kozala stable she yo. Mwasi nina kozala stable. Soki aza kumona oza kusala babetize ya boye bele bele. Naibike batu wako finga. Naibike batu wako kritike. Pona lobiba verite ya boye. Mena suka. Eko zala bie falia kanisa. Makambo aza kusala. Paske eza ko honore ata mukete personalite na ye, kariere na ye, ba mizisye bele ba sila na biloko ya boye. Ba sinde ba sili saka ba kariere ba mizisye. Ba verite oyu, eza ba verite oyu, ba tebele ba zoye ba yangote, swati batu ba yebi, mi baza ko bomba. Fali aze ko bima abeti ya Nathalie Kowa yango, ye na Samuel Eto esila. Maitresse ya batu, yopo zo kenda kaka kuna. Sika yango fali makamu yosu batu waloba kabalu kila koba. Si yoko kiko zala jame ome mamuasi ya siko nanu batu bamona te. Mwasi ya batu. Neti Nathalie Kowa wande mutozeo kende kubima nae. Mema taka siya sika. Mema mwasi ya siko nanu batu wazako mwona babetize na bangote. Mema bango nanu tomo na peke no. Ndeko nabiso kongola zo kende kulinga basi. Yopo zako misala neti ba kongolea kominote. Kongolea kominote ya linga kakaka basi ya baninga. Balinga basi kaka ya bavwaze. Bayaka na basi ya sikate. Balika kaka na basi ya kalakala wana. Basi ya bagrupe wana. Yo oza lider. Oza garso ya kitoko. Oza na bambongo na yo. Oza na kariere ya bie. Okugipe kumeme labiso na kominote. Mwasi oyo nanu batuba mwona te. Mwasi ya bie pe batuba mwona te. Me oza kumeme batu neti ba demere. Neti ba sinti ya kapash. Batu ya ndenge wana vrema ba Karine, ome makabango, bachia bakoma na sentine, ba mida. Uzomo na teke zao kitisa yo, mema batu ya sika, oyu nanu mtu wa mwona teri, bazako mwona yope, batu balo bakeno, fali ya ibi kopona, eh. Abimisi mtu wapi, biloko ya boye. Sika yoza kumema kaka batu ya boye, vrema fali ya tayo moko. Oso kina ni Claudia Sassou, azape mwasi yomoko yebi. Yomoko yebi na ndenge yabi, yomoko yebi. Uzole kaplase, okuya kumema maladi na ndaku. Nathalie, nani maitresse ya batu. Unde uzo kende kulala na ye. Okuya kumeme la batu maladi na ndaku. So mutalobibwe, yoka ba soki banani oyu. Ba kombatana yu. Oh yoza boye musenzi. Boye meba verite angwana za koloba. Usola la nabatu ba dezode boye seza kitoko te. Mengana suke liawa. Bino ba obo za kufinga. Bo finga tujur. Me verite kotika lawa. Lobi na zona video ya kitoko pona fali. Kola kisa ba force na ye ya miziki. Kola kisa ba prouesse na ye na nivou ya ba konser. Paske se tenom ki chante bien. Qui a de la musique dans sa tête. En tout cas, na kufona lobelaye parce que musicien oyo azozanga bata ko lobelaye, bato bakomi ko lobelaye neti ba demer, baken bazana education penza te oyo ko sala ke falia zo touche moko bo ya promotion ezate. Yango mutuloko langa soki na ye na kobakisa implice na carrière na ye epo ko sepela ya trop. En tout cas, bo continue koyoka nzimbu ya sika yangoyo bolanda.